Tous les frontières ezala ya kokangama. Yango nayebisi yo, tozobunda komba ya kati, komba ya kati awa. Nayebisi yo, moto akobima. Mwana ngo ozomona général munene aza awa, eza mission. Général munene aza awa, donc ozokeba te. Défense, bato bakozwa yango eza bagénéral wana. Yango comprend soki Martin Fayulu awelaki kokende mbango mbango na Braza, azalaki missionnaire. UDPS viva! Viva! Option ou bien banakimbia ou bien banamufunga ou bien banamu. Président, moyen bakima mpe eza te, mais bomona te ke Mike Hammer azwi basoda américain, akei na bango na ba DGM. DGM eza place balimite ya bafrontière ezalaka. Donc soki bazwi déjà basoda baaméricain, bakei na bango koprésente epa bato oyo bakambaka ba DGM, cela veut dire que moyen mpe okima eza te. Donc awa il faut nde bakanga. Aza na filet. Mais là, nazoyebisa bino lisusu, communiqué euti kobima, balobi tous les frontières il faut ezala ya koka. Oyo tobengi baautorité ya l'état, moyen babima libanda na bagénéraux, basengi na tous les frontières ezala ya kokangama. Yango nayebisi yo, tozobunda komba ya kati, komba ya kati awa. Nayebisi yo, moto akobima. Yo bongisa kaka oyo tobengi makofi na yo na kati, tokoninga bango nyembesi ya nde. Ok, merci beaucoup bandeko. Bolanda, boyoka, boyoka. Toza na président na biso, président oyo abundi guerre na 40 45. Bino nyonso boyebi ye epai ya Neville. Bajipe ekoya ye, bato nyonso bakokima, me atikala. Parlement debout, ACP. Ata bajipe ye ndenge nini, ata Kalev Mutombo akei, bato nyonso bakokima, me ye atikali. Mais président oyo aza na moyen kotambola lisusu te. Bana poto akoma place moko. Mpo na nini? Babiloko na ye fala atambola nango ebebi. Awa azosenga sikoyo lisungi monde mobimba, badiaspora nyonso basoutenaka Jules, badiaspora nyonso bozosoutenir président Neville, coordination nyonso. Botala sikoyo, président abundaki makasi, ye lelo aye akopesa communiqué na ye. Président, yebisa bango devant caméra. Napesi bandeko nyonso ya diaspora mbote. Na façon tokomi lelo, tokomi, nasepeli mingi nasolola na bino lelo, parce que aujourd'hui tozali na Loba mwa makasi. Lelo toza na difficulté moko mwa makasi. Pourquoi? Parce que tobandi nanu misala te, parce que bitumba tobomi yango lelo tozosala sikoyo. Naza na problème ya appareil orthopédique. Appareil orthopédique ezali proche chez, mais toza na difficulté, toza na difficulté mpona kosomba yango pour le moment, parce que toza na mosala te. Alors pour lelo tozosenga aide na bino po esunga biso. Personnellement, moi nazotambola avec deux appareils orthopédiques et deux cannes canadiennes. C'est ça que je suis. Ok, merci beaucoup. Na yango tolobi boye, oza na numero, pesa numero. Naza kopesa numero na ngai. Na numero toza wana, mboka na biso, toza na Vodacom, 082 10 67 870. Nakoki kobandela: 10 62 8, donc nous sommes donc 10 67 870. Ok, merci beaucoup. Tolobi boye, ata soki bokotindela ye quelque chose, numero na ngai eza 081 57 24 609. Eza président oyo nalingaka mingi. Soki mbongo eye ekokoma, tosengi na papa JC Luko ya mama Brigitte Anani na restaurant Vata Vata na Paris, restaurant oyo ezosala makambo. Tala, président azosouffrir. Tosengi na Chiko Sengo Shima. na kati ya Bandal, mwana Bandal ya propre. Roger Luma, mulobeli ya Fatshi, le commandant Roger, le commandant Bulabula na Paris, Pasteur Silas na États-Unis, Silas Kalumba, le grand mécano, Marie-Claire Sango, Maman Clarisse na Maman Rachel, ma presse Prophète Maimala, tosengi na bino nyonso aide. Maman Brigitte Mwanza Kambeya ya Fatshi solution. Tala solution yango oyo. Aza handicapé mais aza président. Tolobaki ke Fatshi solution. Yo otindaki association Fatshi solution. Solution yango oyo. Sikoyo aye na faso topesa ye solution. Tokosala nini? Mama Ani Tshilombo, Mama Ani Kabeya Nicole Kabeya tala parti solution yango oyo basunga biso papa Kim na États-Unis ah, si numéro ya jansi yango oyo 082 106 78 10 082 106 78 10 eh, soki botindi quelque chose cintu ekokoma ndeko na ngai président erik olobi nini président bayoki yo eh, oyaka chaque jour awa ava tobanda opeselaka cintu ekoya. Fatshibe Fatshibe, merci vraiment na comprendre vraiment que non mokonzi ya mboka na minute tozoyebisa bino vraiment aza félicité makasi. Donc Tshilombo mwa mwa mai, donc azosala mosala makasi, peuple congolais nyonso acomprendre que mokonzi oyo aza na souci ya peuple congolais. Lipare lobi que non baanalyste nyonso tu basali analyse, bacomprendre que non bavoyage nyonso oyo mokonzi ya mboka abetaki ezalaki mpo na baintérêt ya peuple congolais. UDPS viva! Donc lobi ezalaki opesi mwa mwa boyi, donc bacomprendre que todo diplomatie bavoyage nyonso tu oyo mokonzi ya mboka abetaki na monde entier nyonso tu lobi baconfirme yango ke non epesi solution. Lelo ozokomprendre likambo ya consultation yango, comprendre bato ya PPRD regroupement moko mokie oyo ya Kabila. Lobi babimaki retraite, bazalaki na retraite na bango ya 3 jours, lobi babimi. Donc nazoyebisa yo, opesi mbwa mbwa boyi, bayokani te. Lobi na kati ya retraite wana bayebisi bango na bango, batunani, babima esiko biso tocomprendre te, mais tocomprendre siko Fatshi azwi bainstitution nyonso tu ya mboka na maboko. Mais Kabila asiraki biso asirasi moko ya mabe. Kabila bando kokosa biso na baréunion ke o Fatshi asilisi pouvoir, o Fatshi bakotravaille na Kabila, mais lelo tocomprendre ke teno Fatshi aza kaka be béton. Donc lelo oyo nazoyebisa yo, lobi bato ya regroupement wana ya Kabila na retraite na bango bayokani te, babimi na bitumba nana bato wana bate babimi na bitumba papa. Sikoyo député na bango moko avant babima ayebisi bango kete non, alobi papa na discours oyo basali déclaration, alobi na discours oyo mokonzi ya mboka asalaki, ayebisi bango papa toza su na place te. Bandeko na ngai, regroupement ya PPRD toza su na place te. Discours oyo mokonzi ya mboka asalaki ezongisi peuple congolais espoir. Peuple congolais azangaki espoir, mais discours oyo mokonzi ya mboka apesi bango espoir ya peuple congolais ezongi. En plus de ça, mokonzi ya mboka alandi intérêt ya peuple congolais. Yango comprendre vision oyo mokonzi ya mboka aza nango ya peuple congolais. Biso ata tosali ndenge nini, Kabila aza mebi biso na erreur. Donc faut comprendre étape oyo tozokoma, towuti wapi, towuti tokendaki wapi, tosuki wapi, lelo oyo tokomi wapi. Bacomprendre papa na ngai, baza su eloko ya kosala te na kati ya mboka na biso oyo. Yango ozocomprendre Kabila embrouille bango, Kabila asali bango badistraction. Lobi ntango basilisi retraite na bango, abengi Nehemi, ayebisi Nehemi ya kozwa 20 jeep na 100 000 $. Papa, bato ya regroupement wana baboyi, baboyi kozwa mbongo wana parce que baza na singa na kingo po Kabila ndenge azopiéger bango bongo une année 9 mois. Yango babi Kabila osembrouye biso, tala consultation yango ebandi, fa tokende topesa ata bakombo na biso, tokɔta na kati ya ben, mais yo ombrouye biso. Tocomprendre que te non, Fatshi béton azaka béton. Bayebisi même Nehemi, yo moto ozalaka na Kabila taza ta lakisa biso accord. UDPS viva! Lakisa biso accord oyo biso oyo bino bosinya na Félix Antoine Tshisekedi, parce que tocomprendre ke bombrouye biso. Lakisa biso accord mpo biso tondimaka non, lelo oyo na retraite oyo tondimaka non, bosimisa Fatshi pouvoir. Nehemi azangi makambo koloba, bango obeta même Nehemi na kati ya 3 jours wana kuna. Ozo comprendre esika Nehemi amemi bango, esika Kabila amemi bango, bacomprendre ke te bato oyo bambrouye bango à 100. Yango omoni bazongi sikoyo na souci ya peuple congolais, bazongi na intention ya discours ya mokonzi ya mboka epe bacomprendre ke te non, l'heure aso l'heure aso osu na te perdre te. Yango comprendre Denis Sassou Nguesso aza moto ambeli mibale nano bato naloba te président. Denis Sassou Nguesso aza mbela minu mibale. Na comprendre mokolo wana ntango mokonzi ya mboka akei na Brazzaville, ayesi mokonzi ya mboka non, avant umela na pouvoir banda kolesa peuple congolais, pesa peuple congolais misala balia en désordre. Mais sikoyo samedi dimanche oyo kaka ntango mokonzi ya mboka akei kokutana na Denis Sassou Nguesso, tala Denis Sassou Nguesso abalusi maloba, akomi koloba non, arrete nanu na kati ya consultation wana. Est-ce que bino bandimi yango? Tala makambo Denis Sassou Nguesso mbela minu mibale, mbala moko nasepeli na badécideur du monde, bato bazokamba Fatshi Beton, baza na alliance Amérique, Russie, Angleterre, Serbie, barépondre lobi Denis Sassou Nguesso. Moto arépondaki ye président ya Russie, Poutine, ayebisi Denis Sassou Nguesso mpe ayebisi Fatshi Beton, le train est à kozonga su nsima te, garde position na yo. Ayebisi Fatshi Beton kozonga nsima te, garde position na yo, sala consultation ndenge yo moko idée mpe vision ya kokamba mboka na biso ya RDC. Ozo comprendre? Denis Sassou Nguesso toyebi kabani babali moko mike mike, baza bato moko bapapa moko boye, bapesa bato baconseil, mais na mbele mini mibale apesi afuli yo boye na se azoloba makambo mosusu. Yango comprendre soki Martin Fayulu awelaki kokende mbango mbango na Brazza, azalaki missionnaire. UDPS viva! Azalaki missionnaire. Omonaki mbango moko acomprendre ezalaki mpo bakutana, mais heureusement bien merci bakutana na motu moko te, batilaki mpo nakende kosala bakaba na bango oyo basalaka kata butubutu. Yango ozomona Russie, président ya Poutine ayebisi Fatshi Beton, lokola yo so olobaki déjà le train est en marche, tia train en marche to demeurer nango. Yango ozo comprendre ke toloba trois juges oyo tonomaki, oyo baprêtaki serment semaine wana kuna lobi, bayebi soki baza badéclaration moko ya makasi ya kosala, babi me bapasseport nyonso ya bapoliticien eza bloqué. Tobeta bango maboko makasi. Babloqué bapasseport nyonso ya bapoliticien, bapasseport rouge. Même okomona kaka gouverneur bourgmestre aza na passeport rouge, omona kaka songolo paka na député aza na passeport rouge. Okende passeport rouge ezaka mpo na président de la République, mais bango ekoma lokola wenze. Nasepeli lobi déclaration ya bamagistrat oyo baprêtaki serment, babi cette fois-ci bazobanda kozwa badossier ya 2001 ntina 2020, bakolokota bato en désordre. Babi peuple congolais bofanda calme, lokola biso tokoti na vision ya mokonzi ya mboka, tokolia bango en désordre. Même ita baplainte oyo Kabila aza nango awa, oyo asala bacrime awa, les trois juges wana balobi baza yango déjà marche, bazotidi yango ndeni bakosambisa Kabila. A papa Kabila bakosambisa ye nanu awa, nazosire bino Kabila tokokanga ye bientôt. Kabila il sera arrêté. Kabila bakokanga parce que aza mpe na baplainte oyo eza na kati ya mboka na biso. Yango koma juge oyo mwasi ye moko andimi kozwa baplainte mpona kosambisa Kabila, eza mwa mobali te. Avant Kabila akende Guantanamo, tokotiana na prison na biso na ata 3 mois, asibi conséquence na kati ya mboka na biso. Eza boye te, eza boye te. Yango comprendre kisalu ke mbanda lelo soki ozomona mokonzi ya mboka bandi consultation, papa, consultation wana esala moko déjà banda kala, asure yo esalama déjà banda kala. Okokomprendre baministre mosusu bakobima wana eza bapapa na biso même oyo basala alliance, oyo bakopera même na papa Tisekedi na ta wana papa Tisekedi azalaki. Babourgmestre mosusu bakokota, bagouverneur mosusu bakokota nango. Ozomona général monene aza awa, eza mission. Général monene aza awa, donc sokeba te défense bato bakozwa yango eza bagénéral wana. Donc tolingi Kongo ya sika, Kongo to renouveler Kongo na biso, makambo nyonso takala esani ekende. Yango kopa souci ya muku atombolo papa sikoyo ye moko azala chef du gouvernement mpe moko azala président de la République. Eza boye te? Betela président maboko makasi. Tokotala sikoyo nana kokomande mpe nana kokomande te. Yango tozoyisa bino bien aimé bandeko na ngai, bozala calme. Basi lobi arépondre bango même na retraite na bango, basi na répondre bango abi bino moko bata FCC, bino moko bobloqué élection, eza peuple congolais te, bino moko bobloqué élection parce que boza mitema mabe. Soki omoni biso biso babasi tokimi na kati ya PPRD wana, regroupement wana eza regroupement bandoki, balingi peuple congolais te. Même na minute oyo nazoloba na mokili mobimba, eza peuple congolais te moto abloqué élection, eza bino moko bato ya PPRD bobloqué élection. Bato ya FCC alobi alors yango wana kuna toza procédé te mpo na élection ntina 2030 nde tokosala élection. Balelaka te, basali nini? Yango ozomona Naomi, Nehemi akomi kotambola bambongo na bawenze. Nehemi akomi kotambola bambongo na bawenze, akomi na propagande kolobela makambo ya Kabila. Mais Kabila ye moko ayebi aza so na place te na kati ya mboka oyo. Eza boye te? Kabila ye moko ayebi papa, soki okebi te, sauf prévu, il paraîtrait que non, Kabila atindaki su bato na ye délégation butu butu ya dimanche. Fatshi ntango auti Brazzaville akatisi ya ye, Kabila atindi délégation butu butu. Fatshi abenganaka bango, tasali nini? Fatshi asi bango bolongwa. Oyo ezali consultation ya butu te, eza consultation ya mo ya mo, eza butu te. Fatshi abengani délégation Kabila atindaki. Kabila longo wana kuna alingi akuta su na marque amer. Ake na ambassade, il paraît lobi ake na ambassade ya États-Unis. Azosenga ke akende na Brésil. Akende exil na Brésil. Liboso alingaki yango. Liboso alingaki yango te. Oyebi na portugais te. Portugais oyebi na te. Banda ozwa pouvoir 18 ans oyo Portugal okoma nanu te Brésil nanu okoma te soki okomi likambo exil okomi mwana okende kuna ambassadeur amer ayebisi ye eza makambo na ngai te eza makambo ya Fatshi kutana Fatshi Beton bosolola parce que biso toyebi soki d'ici décembre kosala na kati ya moko te papa na soyebisa bino Kabila novembre kaka oyo tokozala su na Kabila te tokolia su bonani na Kabila te même ta baplainte na ye oyo eza déjà en marche po babenga Kabila basambisa ye yango ozo comprendre maloba bele Nasepelaki meme Eberando lobi, ministre ya économie ya Brésil, ministre ya économie ya Portugal lobi bakutana Eberando, ba signer ba bande art ya kolia na biso. Social na biso. Ba miliki, ba sukali, ba loso, ba semoule. Brésil est signé art. Portugal est signé. Papa nazoyesa bino novembre oyo toza na biloko meme ta na banque na rappele oyo meme ta na banque mbongo eza ebele na kati ya banque meme babisi na biso ya trasco na kati ya port matadi 167 bis eza déjà meme tozomona ke biloko ya social eza déjà mais Fatshi Beton alobi non soki tobwaki yango na minute oyo na bandoki oyo bakosala nini bakofrene baje na biso esengeli na bango nyonso basala nini basala nini osu bakende nsima nde tozwi biloko na biso sika todemere yango na bato ya si okomprendre vision mokonzi ya mboka soki mbongo na banke ebele papa yango tocomprendre na minute oyo oyo jeu eza kitoko le train est en marche train eza na gare centrale donc train wana eza nini eza consultation soki orate kokota na train wana osambwe soki ka train de démarrer semaine tozobanda okotika kozwa ata pouvoir na kati ya mboka na biso te Fatshi be Fatshi be mpona banda kochite nazokebisa baprocureur je dois beaucoup de respect baprocureur bakomi kocombattre bacombattante ya udps surtout baprocureur ya gombe bakoteli balibanien baprocureur ya gombe bazokotela balibanien balibanien babotola bandako ya bacongolais fale baprocureur na biso ya gombe basambisa makambo wana malamu balibanais bapesi bango bambongo bakamati mbongo na bandako na biso babotoli yango yango ozo comprendre ke mama na biso adas likin aleli trop atake veuve likin adas yango tozoyebisa bino maître patrick liquidateur yves matadi tozo mettre oyo en garde bino bazo combattre kaka bacombattant udps pone wana baza bato babundi combat basombi mapango na bango na vrai normal tika état de droit esala mosala na yango toyebi kende no tozo mettre yo en garde ilu euh, euh, patrick na liquidateur yves matadi bozongisela mama na mbongo na ye mpo na lelo na suki na nga wa atuka kolingana te toa na président bitakwira aloba ata mwa message ana message idps vivo idps vivo idps vivo bomba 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 naza na mingi ya koloba me te eke moke eke mbangu probleme eza nini masolo ebandi yo banda oluka ndenge nini fcc cash ekabwana eza boye te yango emonani na misu me tuna banda osala analyse nanga alobi président ayambaki ye na kalite nini nde okokomprendre siko eza nini yeba kabila na kati lelo rdc etikali bacongolais na baétranger baétranger nde kabila place azonyokola bacongolais nyonso bazwa pa président faci beton lobi ayambaki 21 groupe mais chaque 21 groupe eza na 20 minutes 20 minutes mais ntango ayambi mosengo babeti masoloni mosengo asali déclaration sociale ntango asisi ambongo adresse oyo azokotisa oyo le 9 te nazo explike bino boye ambongo bakoyambe te idps vivo bomba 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 place ya mbongo batie entre parenthèse ntina présidence bato baosala masolo wana eza bato oyo ya teti bato baosala masolo wana balimbisaka te président félix apesaki bango 2 ans mais na minute oyo ateli 2 ans bachoue se sikoyo na article 69 aza numero 1 nyonso akoki kosala aza na droit soki amoni blocage eza boye te bazokosa bino aviole aviole eloko moko te eza mpe accord te o oh, dialogue dialogue te. Azobenga tosolola na bango makambo ya mboka eza boye te. Udps viva! Bomba bomba bomba! Yango wana oyo nalingaki nayebisa bino bocomprendre yango, mais susi na biso eza nini? Botelema mpo ndenge tozokende boye liti ezali ya mopepe moko makasi. Toyokana, botelema, bozala na esengo ya koloba ke mboka na biso, biso moko tosoutenir yango ntina suka. Yango wana plus numero na nga plus 243 85 44 97 72 7 na suka, plus 243 85 44 97 72 7 na suka. Bomba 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 mabe.